Coucou la famille, coucou, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue chez nous, bienvenue chez vous. J'espère que vous êtes bien, Gapenaza très bien par la grâce de Dieu. Lelo toza samedi, toza week-end, Ndambasalingolo, tout le monde colonna lelo, tout le monde journal lelo, tout est grâce. Toujours la grâce de Dieu nous suffit, malgré nos problèmes, malgré ma maladie, malgré nini. Aussi longtemps que si vous pouvez manabo moi c'est que à bombe le biso mahamba minene pour ba oba kufi na moko alilo to l'équipe bango ne lo comme côté yo zui grâce à nos opportunités wana pour la mke na tongo alilo au moni libota na yo moni bana boni mba moi si au moni mobali na yo en tout cas eza grâce mon nene bande kona ngai ma mestère na bino ça va par la grâce merci beaucoup na ba message na bino ya ba bonne guérison en tout cas. Que Dieu vous bénisse. Le loto ye awa. Boye binde konabiso mobali. Elongi oyo bozo reconnaître en obandeko. Eza sousou elongi ako présenté te na ba réseaux sociaux. Parce que boye bi ki ye monsieur Big Boy. Big Boy aza nan. Big Boy aza l'un des kidnappers. L'un des kidnappers oyo bakanga ki na makambo ya kidnapping et ou te kolika na procès ya kidnapping. Alors ye moto azala ki yende chef ten, yende boss na bango, yende moto apanza ki bango, yende moto asala eke bakanga voir même Isaac Kabaka ba parce que ye pena o balbaka moni na minute o ndenge bali RDC zo beta lelo. Chef ten de l'équipe c'est Chancel Mbemba, n'est-ce pas? Yesuko chef ten na bango ye bato nyonso to mona ki basambisa ki c'est Big Boy. Sorry. C'est Big Boy. Alors Big Boy tant ba bande ko sambisa ye. Abande ko senga, abande vraiment ko senga ba juge ke basambisa bango très bien. Ba pesa ye pe na temps parce que azana makambo ko bimisa azana makambo ko luba mais tellement notre pays mboka na biso to lo bakaka état des droits ekota na mboka o état des droits ekota état des droits ngo nzambe kaka ndi mutayibi. Alors procès ce qui procès ya Vital Kamerhe na Jamal procès 100 jours ezwa kita boni bonité procès européen à kidnapping et zo batan ebele pour na ko landela pour na ko bimisa bato nyoso baza sima ya makambo parce que bango baza bato bazo utiliser juste mais banvoyeur bato bazo ke batinda bango bato bapesa bango mbongo nde biso tozaki na posa to yeba. Mais, de quoi biso Big Boy ndo bozo mona boye, na ou tche la bino video boye yo kandenga zo loba. Atangi kombo ya General Kasongo. General Kasongo, o bino boyebi, o biso peto yebi. Donc, General Kasongo, ye fo aloba pe bien. Aloba bien. Alors, tant totala ki procès oyo, de quoi biso, aloba ki akote la se le yo scram, azo reconnaître pena ke te se le yo. Aza plenya na ye. Ako si te se le ayaki koko sa te. Ayaki pena ko loba makambo solo. Azo reconnaître ke te nga pena. Na kote la se le yo. Alo na koki awa alobi ako yiko tange la biso. Na komba bakonzi. Na bandako ya kota. Ayiba asala ni. Asala mabe. Meba nde kwa nangaye. Nde kwa nabiso mobali nde bozo mona boye. Alobi aza na insécurité totale. Aza na prison, mais aza loko la ba prisonné nyon sote. Do ye aza na double prisonnement. Prison ba kange la kie, ya kidnapping. Na prison mousousou, o eza ke, bazo kwense ye. O eza pe ke lelo, to lali to lamu ki tui, alobi aza te. To ya ki pe womona na procès ya... Ya bango peka ya ba kidnapping to lali to lamuki to yoko mona video ya Diego. Na ekiri oyo pekaka. Eh Diego akota ki auteko boma mutu. Abima boe na boe. Yepe alobi azan insekirite. Insekirite na ye azan aposa lo baba verite. Pona nini te bandeko langa ebo pesa mwana mobali oyo. Azan na ye deja mokangano.
Et si Bokate liye déjà peine na ye akangami. Mais pourquoi pas koti ke la ye vraiment ta na ye abimi sa o ya zanango kati na ye. So ki bozo sala ki bozo bomba ye bozo bokomi ko kwense ye po akobimi sa verite. Bande konanga ye. Sécurité ya mboka. Ezaka te tolo. Tozo luka mboka na biso ezala sécurisé. To sengi kimia na Congo, la sécurité, sécurité kota na est. Bon na capitale. Sécurité za na capitale. Sécurité pe na capitale ezata. Ba fazer baza wap. Ba kulu na batondi wap. Mboke za sécurisé ta. Tozo mona awa ba roulage. Na ba chauffeur nde ba potanaka. Bazo potana bazo wele la motuka. On dirait roulage à moni chauffeur. Oya kumba ra motuka na ye boula rasko motuka nesko ba otambusango mabe. Roulage wana moni chauffeur a botole vola. De ba kamto vivre. Nyo swane zo faire partie na insécurité. Parce que tant bozo wele la vola wana. Boko yiko kepe bo touti bo sali aksida bo bomi bato. Tout ça c'est l'insécurité. Mais ceux qui ba roulage ba okoma na ba niveau wana. Pourquoi? Parce que nzala eza. Ce qui bande kona biso ba komi na ba niveau o yako bomara batu yako kidnapper batu. Pourquoi? Parce que chez nous y'a pas le travail. Moussali eza te. Y'a beaucoup de personnes, beaucoup de gens, des jeunes garçons, des jeunes filles, o ba tangi, ba si si pe ba classe na bango, universitaire, mais moussali eza te. O tali ba etide mouta tangi, o tali mara mouta komi ko sala lelo, c'est deux choses différentes. Oui, na vie faut ko bunda, mais à quoi bon papa na yo ba parent na yo ba bundi pona mwana bango azala bien lobby. Mais misala malunga na mboka ezate. Misala ezate. Tant ba royer la ekop. Ba pistonner ba kotisier. Ao sani, abando sala. Bango nyonso wana babande ko wanga na batu na oyebi oyo te ye na yebi ete. Oyebi fashion na yebi ete. Oyebi Isaac na yebi ete. Oyebi Eliane. Do bango nyonso babande ka ko wanga na. La seule personne qui disait, bon, vérité, ezalie. Vérité na sens ni. Nyonso babande ko tou na bando pe se explication, babande ko se défendre. Ba le reste ba tikale ba ici ba ngwa tabo tout ba tuni bino ba voka na ba ngwa ici ba kocha ki ba ngoke ata ba tuni bino bolo bate ba osala bino eloko te do ba ye ba ke eloko ba bandeko ko sala mais ces garçons a mona na za muto yo akoka na ba problème te akoka ki na ba problème te so bo pesa ki etan big boy anga bi msane ba vérité. Angaga bimisa ba vérité. E ba komba bato ba nga ba tanga mana procès oyo. Tonga to kamwa pe minoko. Peut-être pe baza ba personne o biso to yebi to monaka. Ba osala mabe. Mais ba zui ba protéger ba kondiwana. Ba continuer ko sala mabe. Ba continuer na ba ko boma bato. Lelo so ba bomi bato. Ba zui o esengeli bazwa. Nzoto wana kor wana. Lelo e komi nisuni ya roteka. Batu ba komi ko lia batu. To longwe ne tap na Kongo mutwa komoti. Mutwa zo lia su mbwa te. Mutwa o lia su nyao te. Me mutwa komi ko lia mutu. Etre ime. Ao lia e te na volonté na e. Me ao lia e na ignorance. Me mutwa zo teka nwa ebi ke ona o teke za musuni ya ngombe te. Ona oteke za musunya ntabate. Ona oteke za musunya memete. C'est être humain. Mais mon toateke andime teke lango batu. Batu ba sombi pe. Babimisi ba mbongo na bango. Ba sombi. Alie. Liko ona mo pa lobite. Mamo ayebi olamba. Musunya ogu. Oro zolia ndekono ya mwasi. Ndekono mobali. Kuzen na yo. Kuzin na yo. Nies. Neve. Ton frère, ta sœur, par l'ignorance. Ponini, source et outil n'a pas kidnappé. Source et outil n'a pas sélectionné dans le cannabis.
passe le qui n'a pas cannabiso. Bandeko bon, marambango, et les kaka et kenda trop vite. Basambisa bango trop vite. Basambisa bango vite. Comment possible? Bokanga déjà bato. Botinda bango. Mais bon moni bato déjà si babima na bango, baza à l'aise, bao vivre, bao continuer vie. Tokende tina kaya Isaac, bato ya bomi bomi. O conscience na yepe yebi. Ande o ya koboma, bato bakangi sa ye. Baby ketende kola, tokangi sa mwana ana kenda prison. Bayero mona Isaac, azala kana ye libanda. Baby koma bocha ba shock na ba famia bato. Na vie ya ba parents bato. Ba msusu ba bomeli ba bana, enfant unique, fille unique teme, enfant unique. Lisu moko ka o nzamba pesi ye na mokili. Ba bomi ye, ba kidnapé. E na video mwobwe ezo sirkile, ba kulu nana ba policier. Ba kulu na entre bango na bango bazo bunda. Policier aza wana pembeni. Bande kota na tale video nana lobi non. Bato baza na bango ba complice. Koma yo ozana munduki, ozana, ozana arme na maboko. Eloko mutufwa banga. Kuna bao bamba na machete, kuna bao bamba na mabanga, yo zana arme, oko ko maîtriser loko anate. Oko kako fe arrete bitumba anate. Polisi akomi ondeye mtu bache liye zododo na kati, ondeye mtu bache liye biloko wa makasi na nji, amelisi ko alangwe komo sala ye retu. Je me suis dit non, mboko yo. Mboko yo bongate, franchement. Congo, nzambe kaka. Na kibo moto na biso pena, notre pays et se kenda. Toko koka ko rekipera ngote. Oto zana Congo, ce n'est que la grâce de Dieu. Ce n'est que la grâce. Ce n'est que la grâce. Tala ndeko na biso. Ndeko na biso mwa se auto perdre mwa nanae. A 75% examen d'état. Bazo célébrer na ndako na lupango s'il vous plaît. Bake barte ambiance te nini moko te à la maison en famille. En famille. Ba inconnu moko boye, ba individu moko boye, ba kulu na moko boye, ba osala ba désordre na bango. Pour na ko peki sa bango, ba beti masas, ba leke ko kota na lupango wa bato, e bomi innocent ki lete. Mwana bato, a tiki diplôme, a venir na ye zala ki moulaye, me akeyi. Akeyi na volonté na yeti, me akufi, par erreur, bobomi moto, par erreur, ba policier mboka, batu ba osala ba biloko wana. Siko soki mwana mobali o big boy, azana besoin a denonce. Asengi General Kasongo. General Kasongo, place yo zali. Ponde komo bala lubi to komi sa video, to passe yango, to tambu sa yango, e komi la ta chef de l'état. Est-ce que chef de l'état a osala pe quelque chose? Soka moni video o, est-ce que ko réagir? Est-ce que ba osambi sandeko o, est-ce que ba ope sa ye deuxième chance po a denonce bato baza si manaye? Bato baza la ramakambo ango ou koma? Parce que insécurité zaka na est tende na lubi. Insécurité bandina na aéroport ya Njili wana. Insécurité makasi e bandi wana. Pour moi, la ki Congolais, za moutema mabe anver ndeko ne Congolais. Bandeko. Na libanda mboke salema nango, mena ba mboka na biso moko ba jara babilo kwa neko salema te. Biso toza na ba nationalité. So, za par exemple,
Oza française, oza français, oza italienne, ça dépend kaka na nationalité na yo. Soro zo voyager. Na le bandet ngande naza anglaise boy naza na passeport nanga British boy. Soki na le baké mwana nanga aza congolais ou congolaise. Soki to voyager. Et comment na air a checking ba zo mwana nanga ba check côté ya ba passeport ya ba congolais. Nga pe na ke na nga mnanga na passeport ya ba anglophone ya ba British. Ba sala nga checking na ngai. Ba kuna pe ba sala e checking na epo ba zo mo na ke nasona aza na nationalité na bango te. Nga ba sala nga rapide ba checking ka nini po ba reconnaître ke te na za mo na mboka na bango. Me mo na nga ba zo ta ba bando ko checker checker epo ba yebi ke te aya ki koya. Na Congo na biso pe. Tango bande ko bazo boma batu. Ba kidnapper wana bazo zo ba re bazo ba blo kwa na nyonso tango ba obi manango li banda ya mboka po ba bi manango ba ole ka parwa pe ba ole ka nanga ka na njilu wana to za na ba po mi ba le mi satu mi nete so ki ka moko me o mona ba to bongo lokola za mo konzi checking a malonge ko zalate bo bando le xe vert vert bo bando ko pese ba blo ko na ete boye ba nini za na kat bo bando ko detecter eloko nina makasi ya mabe a koti nango to eloko nina mabe o ya zobi manango me soki bokutani na ndeko na bino a congolais bo banda ko fouye sac na ye bo banda ko fouye valise na ye bo banda bo ye, ko detecte ka bo ye ba bo luka nini za na kati kuna po anini po bo shi na ye po bo bimise mbongo po kaka affaire dépasser bo nyo ko la ndeko na bino. Mais pour na batu mususu, batu baole ka vert vert baza à l'aise, ba sali pe makam na bango. Pourtant ba yaka wana bo traitera bango le quoi mindele complexe wana la taranzoto, ko banga nini, gentillesse, un monsieur, un. Mais so e komi na ndeko na bino sori. O komo la se, o vandi wai, na komi nini, o sali kombe de ta. On sali combien de temps na poto. Ce genre de questions epe sakanga kanda moko ya osakana te. Oyo osala ni. Est-ce que yo zana besoin ye babita voyage nanga? Oyo osala ni. Ozana besoin pena ye babiti ya voyage nanga. Ba konjo bazo ya ka ona bazo ya ko yiba ka bazo ya ko memela ka bino makambo. Bozo tuna ka bango babita ba voyage na bango. Bozo tuna te. Big boy ye yo. Boko mis sa vidéo ou pas chef de l'État. Toyo ka chef de l'État ou l'obanini. A ko réagir comment? Pour la vidéo ou. Parce que nous, étant que population, nous, étant que peuple congolais, tous en a besoin toye ba vérité. Tous en a besoin toye ba ce genre de député, ministre, ou ba son excellence, ba nan niwana nyosu, ba tout nyosu baza derrière les dossiers ou. Tous en a besoin ba bima en public, ba bima en poisson. Babi manan poisa. Akwa bon bokangi batu ba, bango, bokangi bango. Metang bokangi bango bo yebi kete ba oter. Ni si sa ya ba problem oto ya likambo. Ba ana bango libanda baza a lèze. Baza a lèze. Bango nyosu bango merite prison. Vital kamere bo kate la e wana. Banda bo pesa ye liberté provisoire. Ye wana hein? Azongi susu jeune pembeni ya mida. Azongi jeune pembeni ya mida. Pourquoi? Parce que azo lia mbongo wa Kongo alaise, aza alaise. Bo mema kie kuna po bo salaka asambla kete a sibir pen na ye. Neve na ye Daniel. Idem bo bimisa ye. O mboka ndengeni. Aussi longtemps que ba innocent ba tondi pe na prison. Na makambo ba yebite. Na makambo ba yebite. Mais ba kenda prison. Ba mama ba tikala na pasi. Ba misusu pe ba koka ba susi wana te. Ba shock wana te ya ba na ba onko kota prison. Peut-être mema ba tebile na liwa. Mboka na biso tout changer, s'il vous plaît. En tout cas, abonnez-vous massivement sur STMM TV. Vous likez, vous partagez, vous commentez.
ekosalisa soki toko na elengi mingi mama Esther alingaka bino mingi nazaki vraiment na mingi oloba te ndeko na biso big boy yeyo ayeli biso lisusu ba vérité ya somo alors nazotchela bino son ya vidéo oyo boyoka sorry boyoka vraiment explication na ye nini ndeko na biso azoloba pour ma mestère pe alobi déjà par naé ba konza mboka bo fungola mi mo konza mboka ba konzité mo konza mboka fungola nanu misu parce que bato tout baza pembe na yo c'est comme si ba ngonyo baza ba complice ba ngonyo ba complice pays wala eza biso nyoso tout le monde a za na droit biso nyoso to za na droit c'est notre pays le beau pays que Dieu nous a donné le beau pays que Dieu nous a béni malgré bazo yiba mais la richesse ne finit pas toujours richesse est aussi la té ça multiplie du jour au lendemain parce que c'est un pays béni c'est un pays que Dieu connaît ba kondi bo réagir to landa vidéo oyo on se retrouve à la prochaine vidéo si Dieu le veut bisous bye bye kundi mama ramubungu izalaki juste pour ba proposer kingai ba proposer kingana ba konzi kaka ya mboka oyo ndi ba proposer kingai donc vérité a olobeza penze belé mais na oloba mingi te na osenga pe na bo partager vidéo oyo soki osenga koma même pas chef de l'état et koma pour comprendre que azo travailler na ba te belé o baza ba aventurier mana oyiko wanga na te naza penza voleur c'est le uninga yakiona c'est le aza penza plinya na mal na reconnaître que oui na kota anda ku ya c'est le opina na capable ya kubando tangi la bino même na batunzuzo na kota na banda ku na bango pe bazaba kondime ba yemiti naza pre na kokiwa ngana te mais makambu o bakangeni biso makambu ya kidnapping makambu wana ba vrai batu o basala mangwana bazali banda penga na proposer na l'état qui n'est pas capable ya kopesa bango ba bande ya batwana ne ti basala ki makambo mbango mbango ke bakata audience mbala moko sans que to poursuivre ba o batikala libanda na sir population bo moneka mamna TV mais bo imite pourquoi sala na ebongo donc ba konzi bele baza na sima ya makambwana ngai ba benga ngai et pas mokonzi moko ya la police ya mboka na biso nazo banga kotanga komone siko ko place na za na prison na za place mo na za menacé o na ko lala pe bwina la muki na za ti do na za na prison lo ko prisonnier ni ostuti magre ke nde ba kanana awa ba kanana na ina ni épreuve mais to za na batu o ba za na prison o ba kanana bango ba kangi e bembe za si en place na se yé mta ocho bumai mais aza na prison azo tambola ko prisonnier ni ostuti si bi pen nai mais ngana lo ko na double cachon na prison na so na prison mo so na accès même ya téléphone ti nous tous on a besoin banga pour éviter la voluba la vérité et puis preuve en appui na roule à Sabino ben enregistrement y a ba appel dingue na sur la rana ba konza mboko quand il est na prison nandé besoin fortifier maïke na lobelo tina na zala calme ba momo besoin gérer ma camp pour ceux qui na lobi ba vérité wana écoute la bango ba problème na ba proposer na mokonzi moko ya la police a proposer maï kutana naye na biro naye wana na utubi ma prison na osale lote a proposer ngai marambo na ebisi bino wana ki na komutambola na ba JP JP wana za criminel mais armé mais asala ka ba enlèvement ko enlèvement et ça la makara na ba sorte bili ndo moneka na bande ko expliquer na audience bango enlèvement ko bango na zaki si a pour ngana ebiga enlèvement ba to ba sala ka yango soki bozui mutu bozui biloko et puis vous libérer à qui maintenant nous allons si après au cas mon attendre la bonne première fois tellement on a été comme il m'a posé on a dit on a téléphoné téléphone tous huit bape c'est un téléphone en haut bon bape c'est un mais mon tout bazo qui fait qu'à te bazo libéré et qu'à ti ma benga général Kasongo si tu écoutes un général Kasongo ma soulan général Kasongo mouto on a la quitte et les restes et on a eu bas sauté on est ok n'a pas bâti comme lobi na mosu to bandeli même mana monya mo ah to izan sanstin o ko bandeli to sala boy bato mo to tika ba mote na kima na mona na asuna ba mote na zala si opu ba yo kama ngai er ba kanyi ngai ngana bi ah bo ka ngande ni bilo bo proposer ngelo ngana bo ibo ka ngai ndenge ni na bandio sala neti ko gama nde ba yo bisanga ke zala calme
oyebinde to sala na ramio zali amoko na biso don jamais to ko livrer ou que ça soit les problèmes ndenge za boye yeba yango ke na minute oyo président ma proposer biso ke il faut to kanga ba to ba enlèvement photo kanga ba to ba enlèvement mais oyebi yo déjà faire partir na équipe ba JP don jamais to ko kamozo to kanga za lokwa to mikanisi et loko yo zo sala za boye pesa biso Isaac na entourage na ye. Tous ans besoin qu'à battre mon bruit au camabang mon roboui bah mon acquet non on a battu par les mais yondo zana yoko banga te yondi mata battongo baso angana yondi mana yoka kake vous avez kidnappé mais autre idée tout gérer bon vous êtes soit manakat bon wana yo vous en a 50 000 et puis tout le faire voyager aux assos. Angayata pour la première fois.